Batu nyonso oyo lelo bazo fingela e batu. Mais bango batu baya kobenga Maman Olive awa na télévision lesbienne. Bango nyonso, bango tout presque. Siko mama wana o afinga makapo na yo. Mais batu wana yo zakana bango. Décision ni no so sala. Ni défense mon côté. Tadi toza batu. Sikoyo démarche nini ndeko wana ya mwasi ya sala. Jésus-Christ a banda ba pitbull a sala. Les anges. Ba ange déchi. Wana kombo de mère appelle ça bango. Ata na problème te. Jusque là nana ata na problème na mutu te. Ata mon côté. Mais mission nanga ezalaki ko comprendre bond na clan wana ndeza ba clan wenge. Sko clan wana ya ba insensé nana kocha bango. Po ba moise ba phrase banda obi makara ke baza ba fan to gera ba fan te. Lelo to comme mona ba fingi na tongo na poko ba sali vidéo. Et ba confirmation vrai ou faux? Vrai. Ba on accepte que muto afinga ilobi na tongo ngai na sali na vidéo donc ngam na simani. Aya ko répondre. Topa ya ko sa bémission. Topa ya ko sa la batwa de réponse. Mais azana batu oyo bazo entourer à chaque fois tout monde na bango. Toke ki makati. Mami. Oh, mona bango na avion, na mami. Ba voyage nyonso Maman Olive salaka, bato wana bazanga ate bazalaka toujours. Mais comment que Maman Olive finga maka, bato wana bayaka te. Mais lelo tout le monde est démasqué. Maman Olive yebi ki. Oui. Maman Olive va comprendre ba nani basara ba kabal na ba compagne au finga baninga. Ba comédien pe lelo ba monique nani mutindi bato ba finga qui accompagne aussi le n'importe quoi wa. Kobosa nelo o mote nde toza boye yeba yango ke bato batala rabiso baba zo baté. Oui. Même Maman Olive wana zala victime na réseaux sociaux. Plus Maman Olive aza. Ayebi mutatinda bato ba finga Oui. Biso tende to lo bango. Maman Olive place aza na bande mobimba Maman Olive ba comprendre cartes tout. Donc bakenda ba foulier na sima baye basali makamo donc esengeli. Tadi ana mutu mususu azala na yo. Alinga kote. Mazala na yo ayebike so na problème tadi aidanga. Oui. Tadi alaksanga ko monter. Tadi alaksanga boye moyena kabana tadi. Exactement. Mais alinga tadi te. Mama na balanda ka lo chocho. Mama wana balanda mbongo ne balinga ke te tadi. Mama wana a comprendre pas moni yango ke ba comédien balinga kote. Maman Olive, biwa Maman Olive. Je pense que bon moni. Maman Olive a fingama awa matin, midi, soir. Totikala komona ata journaliste mon côté. Comédien mon côté à part Barcelone yaki na suka awa. Tout le monde est démasqué. Même les artistes comédiens, na ba youtubeurs, na ba youtubeuses, ba tout. O balata ba poswa même ya rubatama, lelo ba bibi na mpoasa. Tu es déjà o soro finga, simana ezaye. O soro finga, simana ezaye. O soro chrétien, simana ezaye. Donc tout le monde est démasqué. Sauf personne. Toketi na sentir asuka. Tout le monde est démasqué. Oui, t'as dit, monsieur a accompli. Monsieur a accompli la nyonso. Oui, puis même belle vie place à ça. Maman est en le courant. Pour eux, c'est un hasard non moi. Adidas. Ok. Même belle vie place à ça. Ayebi que lelo ayebi que ye alingangate. Ye pa banda olingangate ça ça sembla. Ye pa banda olingangate parce que ebele bazawana bazalaka na belle vie parce que si lelo problème est ça. Belle vie a beaucoup. Qui lelo na eba otanga ekazwa. Le passé, tu as le passé. Voilà. On vit dans le présent et dans le futur. Bah, tu vas vivre dans le passé. Yo tozano boye yo lo bananga mamba le passé ndeni. Pour les lots on a une nazo avion qui est États-Unis ok. Mais dans le passé nanga nanga qui était. Parce que qu'il est lot to solande qu'il est lot. Et puis bato baloba ke yo comme vantard. C'est normal. Ba même personne wana o ba lo ba yo comme vantard, ce sont les mêmes personnes o ba banda tout kangata unazaki na no côté. Bango wana kala. Yo kutu na yo zaki na na perite. Obi? Ozaki na perite. Wana perite ya malonga te.
lelo so na kangi suki bato babaka oh mama ça kanga no asuke maboko wana esimba ba mesana parce que naza ko forcer te naza na ngana ngote tadi très bien naza ba jara ba fia matala na te loka na kin makambo na ki le grâce te monté na ki fifisi wate na ki vet te makambo osa na film ya kin makambo oh nga soki fatu miracle nga fatu miracle ngai nani c'est nani Bibi de la Renta. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, les abonnés de Saratola Télévision, Bande Balandi à Top Media Télévision, soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadi Ngalapa. L'émission, c'est l'écho de bonne conduite. J'en suis sûr. Na attaque nanga, vous avez compris que Lelo Tokozalana, maman Saratola, trop, c'est trop. C'est-à-dire trop, c'est trop. Aujourd'hui, Saratola Aloba, avec son cœur. Bon, je vais aller au-delà, avec son âme. Les comédiens, je vous invite tous à prendre part. Prenez d'abord vos chaises. Mettez-le juste liboso wana. Les comédiens, prenez Bakiti Nabino Fanda wana. Batu Onyons aujourd'hui, ils sont démasqués. Baza démasqués aujourd'hui. Bango Nyons ba bimi lelo na mpoisa bozo pe Bakiti Bofanda wana. Moi je dirais que la mission est vraiment accomplie. Et la communauté congolaise prenne aussi part dans l'émission Oyo. Nous voulons parler avec vous sur tout ce qui se passe sur la place publique. Sur tout ce qui se passe au nom de Saratola. Ce qui se passe aussi au nom de Belvi Kondi, au nom de Maman Ursule Pechanga. Et sur Saratola aussi. Vous serez informés, mesdames et messieurs, Mokolo Alelo, sur ces sujets. Bopé Sabiso Matoi. Vous allez comprendre quelque chose. Je suis très heureux parce que nous recevons beaucoup des appels. Il y a des comédiens et belles. Il y a des ndeko et belles pour dire à quel niveau aujourd'hui baeo babanaki ko yebate lobby le loba komi ko comprendre bango moko voilà na kozala avec maman Saratola awa na kozwa pena temps et belité na annonce nanga. Mais une façon ya koyebisa Josué Oazali sima ya machine kuna azoko sala azoko maniola biloko na biso nyonso to ça ila awa na kanisi le maire fan le maire abonné place les zoami bino na pese bino mbote ba maman nanga ba papa nanga nous vous aimons. Les comédiens congolais nous vous aimons aussi. Voilà pourquoi espace autotikango pona bino pono sala ba promotion na bino. Il est temps de vous informer, je suis ce qui est le langage moko aux zones sibisona kuna tozo bokila lokondo et puis on se retrouve tout justement après pour notre sa maman Sarah Tola. Merci beaucoup. Bongos, na bisa ko kende makamono ngo kende to ngomone la ngai. Te ngomone la ngai. Ati sibina nini? Alobe ay ko sabu dinga jumu wasi. Yani. Bongos. Bongos na ko tuno nando. Kilidere na ipa katono. Kilidere na ipa katono. Yakoro. Na kulu tolo awa. Na kwa ngana kulu tolo elo. Na biso encore. Kana poate opesa kate bongos, opesa kate bongos. Opesa kate ta moto na ko bwa ko na moto. Ala malambe ala obomi moto na ndako na ngate pona ka me pa ba mosoda. Kena ko beka yapone pa na bi. C'est quoi ça? Nako kamela e na lala kiten. Nako kamela bongos. Bongos. Yo ngala ni. Nako umbo bongos. Yo. Bongos. Kulika tembo sa tembo la kanga. Kulika tembo sa tembo la kanga. Bongos. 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 Omoni. Bongos. Makasi na bande to ko fundela mwasi. Yo. Voilà, mesdames et messieurs, je pense que wana boutaki kolanda film nabino o ezali disponible déjà na DD télévision na kombo ya Bokila Lokondo. Le film ya maman Dinana la douce oyo bomoni ba acteur basé belé wana boutaki kolanda balava bandeko na biso ebele une façon de faire la promotion ya ba comédien na biso ya bandeko na biso une façon aussi ya koyebsa bino que dans quelques heures, dans quelques temps, dans quelques minutes, il y a déjà Azozonga. Elle s'appelle Maman Ursule Pechanga. Donc, à la Kakibiso déjà,
tu dis que cuisine biloko ezolambama. Vous savez hier à sala makambu alinga makele les mingité. Mais beaucoup plus azakana besoin sali mukili moni mukili endimi et puis eza côté. La série continue. Maman Sarah atinda qui déjà SOS naie pas ba congolais nyonso. Opération partage 10 fois. Il y a filmé. Il y a Bellevie Kin Makambo. En tout cas, vous aurez une émission sur ça où ensemble mais félicitations encore une fois à cette grande dame Bellevie Kandi. Je suis tous Maman Sarah, tous Maman Sarah, tous Maman Sarah, tous Sarah Tola, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Bien vêtu, hein. Nakenda États-Unis. Nakenda États-Unis. Wow. États-Unis. Place griffe et bimar. Pour na ko lata na ngape bien vite mais nazo rompo na ba chihuahua. Est-ce que on a nakenda États-Unis place la meza tadi. Na ko tara Mésis. Batu ba yebi Mésis ba yebi on na ko tara Mésis. Na ko tara Barlington. Donc na kotara ba Gucci na kotara po ba biloko wana nyoso net na Mésis okoti na Mésis. Mésis c'est ensemble ya ba marque tout. Okuta ba H&M, ba Zara, ba Ralph Lauren, ba Griff tout. Et na kati. O ba Tommy. Donc na kendara tadi donc son alati bien vêtu boé parce que na kendara nazongaka. Donc na lati eloko eloba. Voilà. Léon naza na en mode Adidas. Et ça parmi ba Griff na lingara na Tommy. Adidas na Tommy. Oh, na moni ezana ya sika. Ete longwaka siko na carte. Est-ce que Sarah aussi, ce que les gens racontent sur la personne de Sarah, avant de kotana nuna mozindo ya sujet otoza na ngolelo. Des fois aussi et comme makapé et frappa kayope et affecta yope des fois. Et frapper sur base de quoi t'as dit? Sarah trop vantard, Lolendo. Mais t'as dit. On pas si mutazui na papa, même là pas vu mon choix pardon. Même là pas vu mon choix. Je fais l'imprudence pardon. Ah. Pesanga rouleau papier ezala pour on ne sait jamais. Ah. En pleine émission, merci. Ah, je suis au réalisateur maillé de bouille. Open un rouleau. Pour on ne sait jamais. De toute façon, on a passé. Ouais. Ouais. On ne sait jamais que bon mon en pleine émission, il a manion sur deux pour lui. Ah. Ezala Et comme on rappelle entre. Bon, heureusement, papier dans 4 États-Unis. Ah, ok. Mais comment on a un papier? Mais États-Unis, ils ont une différence. Qualité et quantité. Parce que le papier, je suis pembe, et puis le papier, je suis peau. Donc, moi, différence, c'est ça. Voilà. Pourquoi répondre à en fait, tu as dit, ils n'ont pas si affecté. Ils n'ont vraiment pas si. Déjà, ceux qui ont été les 30. Bon appétit sur eux. Kozwa, mutazwa na tongo, mutazwa na midi. Il est important qu'il les lona eba otanga ekazwa. Le passé, tu le passé. Le passé, voilà. On vit dans le présent et dans le futur. Bah, tu vas vivre dans le passé, t'es oh. Yo tozano boye yo lo bananga mamba le passé ndeni. Pour les lots on a une nazo avion qui est États-Unis OK. Mais dans le passé na ngana qui était. Parce que qu'il les lots to so la de qu'il les lots. Et puis bato baloba que yo comme vantard. C'est normal. Ba même personne wana o ba lo ba yo comme vantard, ce sont les mêmes personnes o ba bando tout kangata unazaki na no côté. Bango wana kala. Yo kutu na qui na na périté. Obi. Ozaki na périté. Wana périté malonga te. Bazo tout kanga. Et puis à l'époque tout abokaboni ne héritier okola na balabala héritier mutabanda ko sunga yo alors eza bato yo bandima kiteke ngai nzamba ko elevenga on a vu à moto mutazara na lilo basuki ya nzamba c'est Dieu et puis asala en attend o yalingi voilà so ngonge beti ke sare zaka lelo yaya atabo sangani internet mobimba na ba page yaya beaucoup qui t'angate. Très bien. Parce que ça ainsi dit l'Éternel. Non ça il a tant nanga nenge destin nanga zaki taï on en vivre les lots. Na rattraper destin nanga. Donc ba tout ça balobi que Sarah comme il y a annoncé la bino vanta ti mukonzamba ozo mulimo nanga. Balobi nyo soza nango ka vanité. Te vanité wana ezaka pona bato bazanga. Il dit vanité za la raté. Omoni mutaketo muto azanga na bimisaka phrase tout est vanité. Te za la raté poso tout est vanité. Ye wana osomba saka bien te, ye wana olate lamba cherté.
preuve en est que bango tout balukaka ba apparaître bazosombaka bakabelo nga na moteki matin midi soir bayaka olukani na page nanga tala na auto publier ensemble mo wana oyebi combien de personnes basombi namoni ensemble yango mama moko akata kovo oyebi combien de personnes basombi yango kasi tout est vanité botambo ya mitakala soki tout est vanité est-ce que bato bayeba concept à tout est vanité komama na Bible tout est vanité ba pasteur ba otambo na ba range ba $200,000 il y a 1 million pe bazali to saka na tout est vanité non tout est vanité tant ba Bible ezoloba l'or et l'argent appartient à Dieu ce que tout est vanité et place oh na lati oh appartient à Dieu ce que son na sombi bijou na ngamne na tie na kingo comme olobi na tout est vanité ya to za ba to moni ba phrase ba tout est vanité wana tadi et bimara plus soki mutu na keto tadia sombi voiture ye tadia olakisa nini yaya tout est vanité so kufa oke na ngote yaya to kufa ka to kenda na ngote ya na mutu mota kufa kenda na ngote biso tout oyebi ke to kufa ka to kenda na ngote mais tant que oza en vie so imakokeza oko se faire belle oko se faire cher osombi bijou à cher osombi basket à cher parce que oza nango na lobi te ke muto aza nango ta na makoki osomba basket original to ke no luka original ya osimba kisi ponga peto nazaki nango te nazonyo koma tete adi ka odo zaki nango olatika o wana maika wana osokolika wana elamano olatika ponga pe na leka pe na étape wana ya ba chinois na leka polelonga mo na teka pe ba chinois na teka na leka na étape wana na leka pe na étape ke periki ezate periki moko sai nango ata inane obongisa ngo ka oso batela kaka so moi fete oche so fete ezato zongi na suka maboko et puis na mesana siko déjà donc au mona que même na oteka ba periki na okokolata ngo suste po na mesana ga de na pasi na nga wana ya suka maboko etikala et puis lelo so na kangi suki bato babaka oh mama ça kanga no suka maboko wana ni esimba ba mesana parce que nazako forcer te nazai na nga na ngote tadi naza ba jara ba fia matala na te loka na kin makambo na ki le grâce te monter na ki fifisi wate na ki vet te makambo sa na film ya kin makambo oh nga soki fatu miracle nga fatu miracle ngai nani c'est nani bibi de la renta Vous comprenez? Ngai na tikala osala makambo wana te. Ngai nazaki batu ba mona na réseaux sociaux wana. Polo, naki makasi na polo etadi. T-shirt. Banozo pe bien. Naki makasi na polo. Polo bongisanga. Eza parmi ba look préféré. Nazali makasi na polo, makasi na casquette. Nazali ngokolisa suki te po kokanga basuki sopa nazali plus mingi kokata parce que na moni ke fona kolisa suki mbongo pe ya basuki yango eza nango te ayaya na pe mwasi kitoko na kopusala différence na bwaka makana na suki maboko kanga vibre wana na bwaka makana na suki maboko nde bipai wapi vi nange continue kiti lelo na komi na tikala na sentiment ya suki maboko donc moto yo aloba na mutu tout est vanité za po azuité nga à l'époque na za aloba na batu tout est vanité te na eba ke za tana nga te tana nga tango ekoka na ocha periki tana nga tango ekoka neti boy na classe tala ba periki na ko lata ngote na ko lata ngote donc eza likambo ya tana tanso moni muto aloba nanga ke akoma lolendo ya yanga na sa lolendo tim ko yeso otalisa zo nanga likolo parce que naza parmi bato ba subir ba humiliation na ba insulte ya soi-disant la pauvre nga na subir rango tadi alors so il est lonzamba pesinga tadi non ça avantage voilà là je te dis franchement na ça na avantage ba maloba na bango epekisanga na tiko ça avantage te na ko continuer ko ça l'avantage si mokolo nzamba kozwa solo nanga kocha likolo et puis vantar nanga eza pona kolakisa batu kote ya batu que okoza lelo côté batu bako abandonner yo mais yeba yango vie suki wana te nzamba ko restaurer vie nao amen demain ou après demain nzamba koki ko pesa avandisi yo pe na place na bakonzi mozaki mutu moko zaki utile voilà pourquoi nga ça avantage donc ba phrase ba tout est vanité wana ça fait me dire absolument rien vantar t'a dit na otikate nga bando finga kiti nanga mo so na sala be mission ba live na so et puis nga samba sala nga complexité na tikala o defatin des alata o defsanga perike o na sala tande ezaka batu mususu aoya neti ndako nanga loke ya kitoko boy aye
ayo kosa batu nde Davina sala kinda kosa ba live photo et pas et pas batu après kosa o ici chez mes parents natikala osala ngote tadi modèle ba finga ba kiti nanga wana ba kiti ngo au bois ko bien au sement en église na yebi soupete modèle ba finga yango tadi kiti wana ovandela na ba live okanisa kiti osombi na orca kiti ya malonga te tadi modèle ba finga nga siko ta na somba ba kiti na nga ya $6,000 na sala vantar na sa vantar te onola kisati na uti na kiti ya $150 na nini après quoi où j'ai raveni no papa Diego place somba ba kiti kitega après quoi rouge to somba ba kiti na bokasa après quoi rouge aveni wana elandaka na kwe wana kaka batu mo batandaka bakiti wana Luapula voilà batandaka bakiti wana ya hoteka na somba bakiti wana $150 wana na tala na banana kiti ya combien 150 bokasa Luapula na coin siko lelo sala $150 fois 6,000 omoni ke nzamba mystique Dieu grand donc siko ngai vantar en tout cas s'il vous plaît nantikate en tout cas wana conseil wana bopesa ngango te parce que vantar nanga eza na but pona olakisa bana nzambe ponga azwi vie pona nzambe na zwi vie pona muta mokili te parce que nzamba lingi naza naza lelo très bien eza ye moko nzambe mutalingi na subir humiliation trop tadi bato bafinga nga basorti nyonso ti tozoya kuna ne vous inquiétez pas toza awa émission na subir ba humiliation trop siko ka ba place on azwela yi ba humiliation nzamba elevenga peka wana ka ba place dans qui humiliation nzamba elevenga wana donc en tout cas atiki tout le monde vivant akufaté en tout cas mes chéris mon frère ma chérie mon frère na ba ma chérie boye bango ke vantar nanga na sala ngo pona bana nzambe oyo bazwa désespéré na sala ngo binoté na sala bato baza désespéré na vie pona bango ba mona lwa nzamba tika bango ngape na koma lo ba nzamba sala raté na mitu nanga binzambe do ba prière nyonso na sala na vie baninga bazana kindumba baninga bazana boîte baninga baosala n'importe quoi mais nga na boyi na osambela kama opambola nga pete batu baosala bakindumba baokende na vie bien bazolia bien baolala bien mais nga na aka nesika ovanda te nzamba za injuste ngape na lobango or nzamba salaka na temps na ye azaki na plan pour toi donc yo pe muto otala nga so ozosambela ozomona ke nzamba osala te kotika te espérer eza na temps moko boye temps nzamba o déclencher ya ata mokili momba batelemeli yo aloba nga nde na un mot na vie ya mwana mwasi oyo ata papa na ona mama no batelemeli yo so nzamba sa fungoli ya moto okanga ngo aza te tadi koyela nga suba tout est vanité te nautique avantage te. Voilà, mesdames et messieurs, ici je vais appeler tous les comédiens, nautique avantage te, tous les comédiens, tous les journalistes. Ba téléphone nyonso o eza jour nga na maboko. Sarah, ba oza bilo pamba. Pamba ba garantir batu yo benga ngwele pamba. Sarah. Oyebi prix ya watch oyo. Watch ultra oyo ebi prix nango. Watch nini? Omoni ko yebi ku prononcer yango te koloba na chiluba te watch. Watch. Tadi. Mais comment nango watch siko ngana sa nini? Watch. Tadi, you I speak English. Yeah, I speak. Yeah. Yes, watch. Watch. Yes. Tadi na bi watch. Siko nga munoko nanga ese limité wana watch. Siko wana zoloba na chiluba. Watch. Watch. Tadi na batu botelo ba comprendre. Non mais il faut ba comprendre que munoko nanga nzambe asali yango na forme ya watch. C'est facile à comprendre. C'est facile à comprendre. Watch ultra. Watch ultra. Yes. Watch extra. Good. Et comme ils sont extra. T'es mais olobini. Ultra. Ah, ultra. OK. Ultra. Ultra ndeni ndisusu sara nga babiloko yo na ebakate. Biso to ka débrancher. Donc eza ba garantie locatif à batu. Eza ba provision à batu. Eza ba fonds de démarrage à ba business à batu. Très bien. Mais ce que non ça les lango lolendo te pona tout kamutu. Na ola kisaka batu Dieu écran. Dieu écran. Voilà. Voilà.
Les comédiens, mettez vos chaises. Il y a un témoignage. Et puis, un témoignage, un témoignage vécu, on a mis vivant. Donc, vivant, monsieur, ils allaient bêter au lit solo. Mais il y a bêter li solo. Il y a un moutonnion tout azaki otala. Mais, rectification, mon kweza wapi, rectification, mon kweza, na YouTube mobimba, na longoli moutouté, sans exception. Naza la seule fille au abanda YouTube, na voiture, na passeport, et zaradea na ba visa. Je suis la seule. Na YouTube. Oui. Ah. Mais tout le monde a bandé ko ebele bazo leka ah what. Bon, Sarah tozo ya wana na sije wana tozo ya wana. Donc na yap na complet. Tozo kota wana. Na zui mutuka na YouTube te. Nga. Na zui pe visa na YouTube te, na sombi passeport na YouTube te. Na bandi pe business na YouTube te. Nyoso yanga na yaka nango. YouTube efungole nga ka opportunité. Parce que Zali outil à travail, c'est tout à fait normal et fongola ba opportunité. Voilà. Voilà. Mesdames et messieurs, nakanisi il est temps na kosenga na bande konyo so ba comédien, la communauté congolaise prenait part na partie auto lingato to kotana maman au Saratola. Aujourd'hui Sarah, lorsque tu regardes l'internet, beaucoup de personnes basées démasquer ce qui était masqué hier, cachés derrière la caméra, cachés derrière le caméraman, derrière le clavier. Mais aujourd'hui, on peut facilement identifier que wana rouge, wana vert, wana noir, wana bleu. Analyse na yonano okoki ko sala sur ce point-là, il est temps quand même que les Congolais comprendre que mission est accomplie. Ba onion so ba bata makine na madusu ba bimi pour comprendre quelque chose sur ba mission na bango oyo ba sala ka nkuku o lelo comme bima na poisson. Oui, t'as dit mission a accompli. Mission a accompli na nyonso. Oui bi même belle vie place à ça. Mama itana lokolo. Pour o esenga na za no mwa. Wani ni. Adidas. OK. Même belle vie place à ça. Ayebi que lelo ayebi ke ye alinganga te ye pa banda olinganga ta zo sa sambla ye pa banda olinganga te parce que ebele baza wana bazalaka na belle vie parce que si lelo problème eza belle vie ama beaucoup a motema munene akanga mutema te so asa nango opesa entre temps na mutema balinga belle vie te ma on se servir na belle vie na cas ya besoin belle vie pe moyen bateke ah muto alinganga te ezate poza nzambe te sikoyo lelo oyo en tout cas na omi lobelanga moko mission accomplie loba on a anglais Mission is complete. Ah Mission is complete. Tia article liboso Article ndé en anglais zoyate. Sunganga pardon. Aidez-moi s'il vous plaît. Non. Kata caméra. Akatani tika. Aidenga article en anglais zoyate. Ya liboso. Juro bopesa ka cours nazalaka te na kimaka. D. Nini ndé na tuniti. Obi de na anglais na français l'accent. The mission is complete. Ezangi so article. Zambe na ngai. Article ngo eza comment mutu? Article je sais article eza comment mutu? The mission is complete. The mission is complete. Yeah. The mission is complete. Yeah. Oh, nde is wana mutu donc bana ko zanga po ekangisa mission na complete. Yes. The mission is complete. Yeah. Nini ndenge nini? The mission is complete. Yeah. The mission te. The mission. Tadi olo balangni. Mais c'est que kotuna kanga makambo te. Po munoko nanga ekobimsaka o ezobima wana. The mission is complete. Yes. The mission. The mission te. The mission. Saka seke ngano lo bananga lisute po ekobimaka yango. The mission is complete. The mission is complete. Yes, complete. Voilà. My mission is complete. Voilà. Na démasquer batutu.
ba raison nyonso. Tadi et aider même ba péchant à place bazana badina na ba comprendre batu nini o bazo entourer oui, tous les parce comédiens, que tadi oui. balobarake soroza ignorant oza zoba oza mokufi en fait parce que oyeba bato o maîtriser bato bazana bango te donc ovandika na bato mo ebite ke ya linganga te mais lelo tout le monde est démasqué. Même les artistes comédiens na ba youtubeurs na ba youtubeuses batu tout o balata ba poso même ya rubatama lelo ba bibi na mpoasa tu ebi déjà o soro finga simana ezaye o soro finga simana ezaye o soro chrétien simana ezaye donc tout le monde est démasqué. Sauf personne toketi na sentir asuka tout le monde est démasqué sentir asuka place ça que so comme na sentir na mbala moko Jésus Christ au tout mokonzi c'est que sécurité des sous-terre sécurité des sous-terre tout le monde est démasqué tout le monde oui. Que pouvons-nous conclure ou bien koyebisa bande ko na biso ya ba comédien face à situation oyo aujourd'hui il y a beaucoup de personnes oyo bazali sur la place publique baza étalé mamwe belé bato belé baza étalé mais au moins à la fin un résultat meilleur et bimi pour quand même bazwa conscience sur banani o baliaka na bango ba melana bango batambolaka na bango na ba mission na bango oyo baza la pembini na bango mais tadi kobosa nelo moko te nde toza boye yeba yango que bato batalaka biso bazoba te oui. Même maman Olive wana zala victime na réseaux sociaux plus maman Olive aza ayebi mutati ndaka bato bafinga oui. biso tende to lobango maman Olive place aza na bande mobimba maman Olive ba comprendre carte tout donc bakenda ba foulier na sima baye basali makambo donc sengeli tadi ana mutu mususu azala na yo alinga kote mazala na yo ayebi ke so na problème tadi aidanga oui. Tadi alaksanga ko monter tadi alaksanga boye moyena kabana tadi exact mais nalinga tadi te mama na balanda ka lo chucho mama wana balanda mbongo ne balinga ke te tadi mama wana a comprendre pas monya ngoke ba comédien balinga kote maman Olive biwa maman Olive je pense que bomoni maman Olive va fingama awa matin midi soir totikala komona ata journaliste mon côté comédien mon côté à part Barcelone yaki na suka awa aya ko répondre to pa ya ko sa émission to pa ya ko sa la batwa de réponse mais azana batu oyo bazo entourer ye à chaque fois tout monde na bango to ke kinakati mami o mona bango na avion na mami ba voyage nyonso maman Olive salaka bato wana bazanga te bazalaka toujours mais comment que maman Olive finga maka bato wana bayaka te mais lelo tout le monde est démasqué maman Olive ayebi qui oui. maman Olive va comprendre banani basara ba kabal na ba compagne ou finga baninga ba comédien pe lelo ba monique nani mutindi bato ba finga qui accompagne aussi le n'importe quoi wana t'as dit faut pas oublier ba même personne lelo bandeko wana bando wana nyonso o ba soutenaka ndeko wana mwasi soso po na uchai na kombo na yona o bato babenga ke soso batu nyonso bazo oyo lelo bazo fingela e batu mais bango batu baya kobenga maman Olive awa na télévision lesbienne bango nyonso bango tout presque siko mama wana o afinga makapo na yo mais batu wana yo zaka na bango décision ni no so sala ni défense mon côté tadi toza batu nde toza bon soki peut-être yo fingaka na opes exemple ofingaka tata po na kala mais lelo comme travailler nanga oyebi démarche à liboso na sala t'as dit faut le kosenga tata po pardon oui loko zana nganga na zana tata po ba propos tenant sur tata po ezabinti le cas où bio ça l'émission moko o soigner parce que moi pe bo sola na ye direct ezate po chokaye mais peut-être à travers ton émission tokoluka orientation nini tokoki ko matina nzoto tata po sikoyo démarche nini ndeko wana ya mwasi ya sala Jésus Christ ba banda ya ba pitbull a sala les anges ba ange déchi wana kombo de mère apesa bango les anges déchi oh
Ba Satan, tu vas au kitara na Satan. Patrick Fona Lukaye. Vous comprenez? Des anges de chi. Ah, t'as dit na français passe na anglais passe finalement le ba langue. Lingala. Kaime lo bati. Ba ange lu oyo. Allons-y. Comprenez mon émotion. Sois papier mouchoir. Libadino peut toka ma casse oublié. Ok. Merci beaucoup. Et d'après tu es ici arc-en-ciel. Oh non, mais Ezan n'a pas massa, mais il y a mes bali. Soit Thiebo. Arc-en-ciel. 4 couleurs. Tu n'as pas 6. Pour Ezan n'a pas massa, mais soit Thiebo. 6. Tu vas sentir. Et puis soit Thiebo. Soit Thiebo. Tu sens qu'il y a de. Ce qui veut l'apparaître. On se comprend. Donc, bah ange de Chiwana. Déjà, bah ça l'émission. Bah qu'on contredire bah propos nion so bah finga maman wana. Jamais. Démarche nini bah ça là pour na honorer réputation maman Olive. Des fois pesa la humiliation na butu bo fingi na mo bino ye wana boke go gumba na makolo na ye. Non. L'hypocrisie. C'est-à-dire en fait mission nangeza accomplie. Naza na problème na mutute. Donc jusque là je suis faux wangana on a bon ça. Jusque là. Jusque là t'as dit. Jusque là n'attend un problème te. Et jusque là n'attend un problème na mutute. Attends mon côté. Mais mission nangé zalaki ko comprendre bond na clan wana ndeza ba clan wenge. Sko clan wana ya ba insensé na ko chabango. Po ba moise ba phrase banda obi makara ke baza ba fan to gera ba fan te. Lelo to comme mona ba fingi na tongo na poko ba sali vidéo. Et ba confirmation vrai ou faux? Vrai. Ba on accepte que muto afinga ilobi na tongo ngai na sali na vidéo donc ngamna na simani. Yango wana tete. Donc mission nanga eza accompli. Maram na sala ki na zena besoin mokile comprendre bond na clan moko boye o ba finga rabatu na azara na sima na bango. Lelo mutu na mutazui par nae. Oui. Maman Olive a zui par nae, Bellevie a zui par nae, ba comédien ba zui par na bango, ba mutu nyonso ayebi déjà que yeso ko finga aza mutananyo. Yeso aza mutananyo. Et donc tout le monde est démasqué sauf personne. Mais il y a important nami moni combien je pèse sur la toile. Parce que batu tout bakolo bana bango. Boyo répondre kanga. Ba hôtel batu wana touté. Batu musupe natali batu musupe bande musupe baza ba lobe la belle vie, ba côté la belle vie, ba nguta musupe ba dépasser ba langage. Mais nga analyse nanga ka moko et sekuisi batu tout. Et puis na bato yo ba lobarate bango ba benga bango bakaki paka. Sentir asuka. Omoni mokondi. Abîmé. Mission accomplie. Et on passe à autre chose. Dadi et puis ko bossa na to moninga nga apesi batu vie. Est-ce que bika nga apesi batu vie na internet? So yebite foye bango lelo. Na luka pe na yeba. Na zape mutu. Est-ce que yeba ke nga na engagea batu na misala na faire à Team Niki? Batu ebele. Team Niki ba chaîne efungwama. YouTube tozaka batu ebele te. Omoni katango Team Niki salame. Na botisi ba chaîne. Et puis ba mité mama be nga na marraine ba pesa nga ta dimte. Boa ba ingra. Poti lelo bo continuer Team Niki bo lela ngombongo musala na pesa binoti lelo bo vivre nango. Mais baza bengra. Ngam na yaka na machete. Team Niki ngam na ya na ngote. Nzamba Team Niki mutabanda auteur compositeur a marché ngati. Ebele lelo ba kombo na bango ebani na internet grâce à nga. So il ba dossier Team Niki. Talanga batu nyonso ba lobela dossier Niki mais ngaka ne na frappaki. C'était toujours moi. Oui bi batu ba yeba te. Batu ba mona ga batu ba finga nga batu ba lela notre ba bolela lelani. Eza grandeur nanga. Au moins même dossier so ba pesi nga ba pesi pe mutu mususu. Au moins batu ba yo répondre ka oya Sarah Lobaki. Ya mutu wana. Batu kombe ba finga Kofi. Kofi benga nga na RD. À 1h, à 2h. Vraiment, beaucoup de vraiment.
ayebisa vraiment mais nabinga bime batu pena Yo vraiment, nabinga batu bosala bémission baofinga kofi biso de tirolo finga été biso finga kete sko analyse na biso ni nango ezoswaye na kati le savoir. Ouais, le savoir et apparemment les gens veulent la sec et biso ni surtout Tokoma bazoba ndenge na kati ote ndenge na moni il y a certaines personnes hier que je voyais que je croyais que c'était de personnes ya mayele mais à cause ya koluka kosala mokilier mona aujourd'hui c'est ridicule. Je sais pas, est-ce que vos émissions au Kobenga pena papa bino excusez hein papa vanda tout papa mama yaya na baleki bofandi bozotala na ye émission ndenge bozotala le code de bonne conduite pangusa exact papa pena fandi boy azola na émission exact. Et aujourd'hui Sarah j'allais oublier ba congolais bosala attention réseau oyo ezali réseau oyo eza capable ya ko détruire et nuire vie ya bato. Depuis le jour où j'avais su que bande kopena balongwa makolo bokila tina Nollywood pour aller accuser Ursule Pechanga na kansa ngo ba blague mais jour na mona pena boye ba preuve na lela t'as dit comment nango ba blague. et puis ce qui est grave nga ba komela majabu ebisi bango Sarah na majabu te to apene loko ebisa Sarah besoin niveau, c'est-à-dire que ici nous savons tous que c'est sur le plan professionnel que nous sommes là ezali choc ya ba idée ya ka choqué donc boaka sala makambu oyo ba idée na yo oyo par rapport ya appartenance na yo bino ba ebozali na ba appartenance vient défendre ça ici mais beaucoup ta tin na ba vie ya batu mobo et c'est-à-dire koluka kolanda ya sola kanana ce qui est grave. La fille que nous avons fait passer ici Vonette, c'est une personne vivant avec handicap. C'est Azan de Konanga, Azan de Kwasarate. Mais ce qui m'a choqué hier, cette fille m'a appelé 2 fois pour me dire ah tonton vraiment merci pour la oignon sobosali. Beaucoup de personnes m'appellent de gauche à droite et tout. Et à la fin, avant la abenginga sur le tonton, batumoko ba benginga awa balobi pourquoi OK koleka kuna. Ngana ibinanga makambo ya YouTube te makambo nini ezoleka pourquoi OK koleka kuna il fallait pas leka kuna omoni alobi makambo ebele. Siko objectif c'est quoi parce que biso ndekwana ayaki koleka awa biso SOS to ça les SOS basunga et preuve à la fin il y a SOS na azu numéro na PC. C'est comme ça que la mauvaise foi ezo comme ça bino bandoki bizengi. Excusez-moi, il y a des termes donc ezaka kilo mais des fois il faut que toko matina niveau wana. C'est-à-dire la mauvaise foi ezo comme ça bino tina niveau que boboko mamite mama be me place boko sala mutema mabete. Sarah, moi nana abenginga pena na buto biya ya tala mutubo ya benginga tala mutubo alobi pourquoi na leki kuna mais asali nini makambu na bino ba conflit na bino ya ba camp na bino ya mamu na bino etali moi na batu na nini. En tout cas je remercie toute personne oyo azo apporter soutien na ye et pas moi nana Vonette. En tout cas nzambe awapambola bino numéro na ye ezali soki ozana besoin na ye numéro nezali na ba chaîne et tout ba opesa bino numéro bon to meka kolongwa na ba n'importe quoi na ba bêtises ezanga mutu na makolo to meka kolongwa et tout ce que nous faisons tous et qu'on rattraper biso tôt ou tard aujourd'hui ouais tu fais la gloire d'une personne yeba ke mutuana azana ba limite na ye yango j'aime Ursule Pechanga, j'aime Caleb, j'aime Bobo, j'aime Mama Top, j'aime Bellevie, j'aime Dinana, j'aime ba comédien nyonso à Congo. Na bandeko na biso ya ba journaliste ope bazo sala musala na ndenge donc esengeli. Omoni ke ba makambo tolobi awa et c'est pelsioté. Sala émission pour ko contredire makambo tolobi awa. Tadi ba ne loko contredire. Na makambo donc esengeli. Mais vous nazo benga bino les vendeurs de chimères. Comprenez? Donc, ce sont de bêtises. Oh, moi, des fois, je me dis, Bozo Kenaka, au-delà. Et à la fin de la journée, mes frères et sœurs, Boganieni. Tim Niki n'a pas fait un sala. Si les autres Tim Niki, tu vas continuer.
bato baolia bambongo bato bakombo ebimi na team niki musala na ele bango musala musu yango na pesi bino malgré boza démasqué bo continuer boko tsaba po yana ba chaîne musu bando tala matin ata lobeli si la tala matin mais soit lelo so achenga na miniature na mbayi na ngata la batunde ba osa ba vie donc ça montre na likolo na boy règle na boy na musika makasi na bango et na pesi bino sous cop musu yango e kotil bino bala malgré boza démasqué et nga na tourner na ma page. Voilà. J'avance. Ouais, on est dans la positivité. Mais nous, on avance toujours. Biso toko kota. Biso suivez les guides. Biso kota ba onde négative. Jamais. Donc biso toko koma le roi bango te po bango ba ofinga biso bete to ya kare wana te. Nga na yebi spiritualité, na yebi kobatela aura nanga, na yebi kobatela succès nanga. Et puis na yebi ko gérer ba onde nanga na linga ezala toujours positif na lingi ba onde négatif te fona batela ba onde positif nanga parce que yango ne salara avancement nanga tango kota ba mafinga ba koswana tout ça là ça n'a pas de sens. Donc biso to garder ligne na biso on avance avec les promotions ko soutenir bande ko na biso ba star oyo bazo mériter soutien na biso et puis ba o bazo mériter respect na kati ya communauté mais nyoso wana etikali ezaka na PCP batu misala batu bakufaki basekwi basali bémission on a contacté presque tout le monde pour na offert terre nga mais heureusement ngai naka Sarah mission accomplie nga na komati na suka because le roi tout le monde a démasqué ba telemika na mutala rabu mutu to ayebi de ba identité na bango nous on continue ça va vous payer un jour. Voilà pourquoi mesdames et messieurs ngai na moni ndeti na mama Sarah photo lukamoto cha pose photo lukamoto kinde na deuxième émission ozali na ba invité mususu bazo kozela yo je suis nazo ko checker nano pour yo elle mon peu komi je suis commis muta 12 pesa biso ka 5 minutes pour to kabwana na mama Sarah. Je vais signifier quelque chose na bakabal herbo salaka boye baka que bozalaka na ba cameraman na ba monteur na ba réalisateur. Est-ce que ba réalisateur ba cameraman ba monteur bango nyonso botuna ka bango pena réellement soki bozalaka na bango même moral batandasi ta bango boye est-ce que boye baka ba cameraman wana soki bazalaka bato ya Belleville ya Dinana ya Ursile ya Caleb ou bien nani vous serez surpris dans mambo ebele. Il y a certaines personnes qui donnaient souvent ba plan apesi bokende na boye bo sala boye. Aujourd'hui vous allez subir mes frères et sœurs. Nzambe azana besoin na biso. Jeunesse azana besoin na biso. Musala oyo c'est pas pour régler de comptes avec les gens. Venons pour informer, venons pour aider, venons pour apporter un plus. Et qu'on a quelque chose de bien. Tobima na ba n'importe quoi oyo. Bande konanga. Bino ba nyonso bozo ko bunda bitumba oyo. Na banzoto na bino olie bo bunda na mitu na bino. Ete ya bino. Et demain vous allez mettre vos deux mains là na mitu. Vos deux mains na mitu. Tout ce que nous faisons etikalaka. Tout ce qu'on fait, ça reste. Personne azali kolo ya mibeko. Et mutu moko te oyo il faut yazala au-dessus. Il faut mériter respect ya mukili mubimba sauf batu misusu ba mériter yango te. Non. Ndenge mutu nyonso azali ndenge moko na mibeko. En tout cas, c'est comme ça aussi avec le respect na kibo mutu na biso face à notre sauveur. Merci.